Nazongi lisusu pona kopesa na bana na nzambe ya mokili mobimba. Bao bazolanda ngai soki ozwi message oyo na bolingo ya nkolo. Mundela sunga biso na moyen de communication oyo ki ata soki tokoki kotambola te, tokoki ko déplacer te, mais téléphone ezali. Panza sango ya message oyo Nzambe ya matisaki na motema ya couple Lukelo programme ya prière oyo. Prière oyo kolia na yo komela na yo. Mais soki omoni kaka ekomi 18h. Yaya zonga na ndako na chambre n'est pas nyonso yo zali lala na se tia tolo na se. Nazo pesa yo ba sujet de prière. Thème na biso toza na prière ya 3 jours. Tobandango lundi, mardi, mercredi. Tozara na 1 heure du temps. Biso toza na alliance na Nzambe ya miséricorde. Nzambe ya miséricorde ayokela couple o mawa. Et tant que tomona ka miséricorde ya Nzambe alongola biso na matanga. Apesa biso biloko to mérita kité. Parce que miséricorde ya Nzambe se transformera na grâce na ye. Asala biso grâce. Naloba toujours que na lola mutu azali. Moto yaza na lola Nzambe atia pe bato na ya mabele otango balobaka ayokaka. Verset natangaki nateyaki la fois passée tant on atanga nateyaki à Lamentation chapitre 3 et pas to bandai na verset 22, 23, 24, 25. Balobaki Nzambe akusala na silence. Mais biso esengeli to luka Nzambe chercher l'Éternel. Na kimia na kidiba kaka délivrance na yo komonana. Na kimia na kidiba kaka mukando ozo lukozo zwango. Kaka nde makambo esengwe kokota na bavi na biso d'une façon inexplicable. Nzambe akopesa yo mukanda. Nzambe akopesa yo mariage. Nzambe ako restaurer bavi ya bato. Biso toza na message à restauration. Et pas nino bukamaki na quarantaine toza nango. Mokilezo lela. Mais Nzambe alingi ete restauration ezate soki ko bukana ezate. Nzambe azobeksa. Azobongsa restauration moko munene na monde entier na bande konyonso bakoyoka ngai. Nazopesa programme ya prière. Thème na biso ezali la thème na biso sur la miséricorde de Dieu parce que biso to se confier na miséricorde. Yango na bongisi ba verset na lingi na pesa yo mutoko yoka pendant 3 jours to ko supplier miséricorde ya Nzambe. Na lobaki bonté ya Nzambe tambola na miséricorde, et tambola na compassion, et tambola na bienveillance, et tambola na générosité. Et tambola na fidélité, et tambola na amour bolingo ya Nzambe. Tolingo to tia tolo na biso na se. Ba jeune tolo na se. Ba maman tolo na se. Ba tata tolo na se. Toko lala na se. Pour implorer le Dieu d'Israël, le Dieu de notre foi, pour être alongo la peste oyo na mokili. Alongo la mopepe oyo na mokili. Bien aimé ezokuta na ba innocent. Ba bébé bazokufa. Ba sali Nzambe bazokufa. Ba mikolo ba koko bazokufa, ba jeune bazokufa. Mutote akoyi kolinga liwa ya modèle boy. C'est pourquoi tu as senga miséricorde ya Nzambe. Peut-être koyi kozala mabe tondi na mokili. Mabe komi makasi. Basi bakomi kobana na bango moko basi. Mibali babala ni mibali. Moto akomi kobala nzete. Moto akomi kobala mbwa. Batu babosani bolingo ya Nzambe. Bolingo ya Nzambe batu babosani maloba ya Nzambe. Batu batiki Nzambe. Batu bakomi komela masanga va bayembela Nzambe. Bakomi komela bangi ava bate ya sango malamu. Yaya mokileza ya kobeba. Tolingi ko condamner mutu te, mais tolingi to tombola miséricorde ya Nzambe. Nazo pesa yo ba verset commande kozo yo kangai na Luc chapitre 1 na verset na yango 50. Bible ezali koloba boye. Et sa miséricorde s'étend d'âge en âge sur ceux qui les craignent. Luc chapitre 1, verset 50. Miséricorde nae epanzanaka.
na bambula epai ya baoyo bazobanga ye yango wana lobaka ke secours ya malamu, sécurité ya malamu, encadrement ya malamu na bonzambe eza kobanga nzambe. Maintenant tokomi kuna te tozo senga miséricorde ya nzambe kola pambola yo mutozo yo kangai. Bible lobi il a secouru Israël son serviteur et il s'est souvenu de sa miséricorde. Nzambe aza nzambe ya miséricorde. Na miséricorde ya nzambe atalingaki aboma mokili. Atalingaki asala mabe nini. Atakanda na ye mataki. Mais ako se souvenir na bonté na ye, na compassion na ye, na générosité na ye, na bienveillance na ye, na zopesa yo ba programme, ba verset ya méditation. Ses voisins et ses parents apprirent que le Seigneur avait fait éclater envers elle sa miséricorde. Et il s'est réjouir avec elle. Bien-aimé, banguna na yo bakoyoka. Après 3 jours, tozo tolo na biso na se. Toko implorer miséricorde ensemble. Et miséricorde ensemble ko kota na vie na yo, na vie ya bana na yo, na vie ya mwasi na yo, ya mobali na yo, na vie ya santé na yo, na vie ya ba projet na yo, pe ba voisin, ba ba tia limite na vie na yo, bakoyoka puissance ensemble, nengwe ko éclater na vie na yo, ndenge nzambe akotelemisa coronavirus ekokoma na territoire na yo te, ekokoma na zone na yo te, ekokoma na réseau na yo te, ekokoma na clan na yo te, ekokoma na ville na yo te, na bayo ekomaki déjà bakomona tango toko implorer miséricorde ensemble. Bien-aimé dans le Seigneur, gloire ensemble eko éclater pe eko changer matanga na fête. Tolingi to implorer miséricorde ensemble. Na Luc chapitre 1, tozokoba, tozaki na verset 50, verset 54, verset 58, nazotanga sko verset 72. C'est ainsi qu'il manifeste sa miséricorde avec nos pères et se souvient de sa sainte alliance. Tozan alliance, naebi que tozan alliance na Nzambe ya Israël. À cause ya alliance ya Nzambe ya Israël, Nzambe ako se souvenir na yondeko na 3 jours oyo, toko tia tolo na se, toko beye la miséricorde ya Nzambe na bavi na biso. Ephésiens chapitre 2 verset na yango 4. Bible lobi, mais Dieu qui est riche à miséricorde, toko benga richesse à miséricorde ensemble, et ko combler ba vie na biso à cause du grand amour dont il nous a aimé. Nzambe na miséricorde na ye ako bomo na coronavirus te. Nzambe na miséricorde na ye à cause du grand amour qu'il t'a aimé. Akaba mwana ni moko na likinda apesa mbeka pona tina na yo okokufa te na sida, okokufa te na typhoïde, okokufa te na barin, okokufa te na cancer, okokufa te na coronavirus. C'est parce que l'amour de Dieu est immense. Bolingo ya Nzambe eleki makasi ako permettre te amona yo lela, ako permettre te injustice à l'abandonner, ako tikate moyenge beni atelengana. Yo mutozo yo kanga banda ko yoka deje sengo parce que bolingo miséricorde ya Nzambe ezana sukate kanda na ye ezalaka na suka ya kanda ya Nzambe na bao basi basalaki mabe na bao nyonso tobungaki tokendeki na banzele sepelisa Nzambe te tozongela Nzambe tosenga miséricorde qui t'a pardon et qui t'a amour et qui t'a bonté et qui t'a grâce linkoloba nini okozwa biloko mérita kite batu nyonso bayebi oza mutu mabe batu nyonso bayebi oza mutu na masumu mais tango bela miséricorde Nzambe et ko implorer et ko faire descendre sa grâce. Et grâce na ye eza faveur imméritée. Yo mutoyo kinga pesanga amen. Bien-aimé dans le Seigneur, tozan na livre ya Hébreux chapitre na yango 4. Bible nange zolo baboye. Approchons-nous donc na verset na yango 16. Approchons-nous
Donc, avec assurance du trône de la grâce, afin d'obtenir miséricorde et de trouver grâce pour être secouru dans nos besoins. Alléluia. Calamité, à partir à lundi, tu peux implorer Nzambe pour être quitte sa miséricorde na bavi na biso, pour être, tu peux implorer Nzambe pour être changer ma tanga et comme ma fête, baloignon soit établi dans le monde à ténèbres, miséricorde et qu'on déplace en go, ba projet soit établi dans le monde à ténèbres, miséricorde Nzambe et qu'on étouffe yango, nyonso na koloba lokola Joseph, mabe nyonso babongisa qui peut être comme la yo et kokoma te. Na lobi yango na kombo na Yesu. Na tangi eza ba verset à méditation. Tanga Jonas chapitre 4 na verset na yango 2. Bible lobi il implora l'Éternel et il dit ah Éternel, ne sais pas ce que je disais quand j'étais encore dans mon pays. C'est ce que je voulais prévenir en fouillant à Tarsis, car je savais que tu es un Dieu compatissant et miséricordieux. Là, la colère est riche en bonté. Et qui te répand du mal. Ozali Nzambe, oh wana libondeli ya Jonas. Jonas na libumu ya mbisi. Bien aimé, Jonas implora ki alobi na yebi ke nalinga makambo lobaki na salite, mais nazo compter na miséricorde na yo parce que yo ozali Nzambe oyo tonda na bolingo, otonda na miséricorde. Yango wana Nzambe akokai kopesa mitindo na mbisi asanza Jonas. Nazo yebisa yo ndeko zoyo kanga na kombo na Yesu Masia moto na Nazareth azo pesa mitindo na coronavirus ezonga bisika bikauki ezonge pe utaki na kombo na Yesu Masia yoza intouchable yoza imbattable yoza inkufanable oza Jonas mbisi ekosanza yo na mokili ya kimia na mokili ya lipamboli na yo lobi ozalaki moninga ya bambisi metango ekoki po etokoma Jonas okende kote ya sango malamu na Ninive okoma na réseau ya barua nana yoki ngandima loba na kokota prière oyo shenda ya basanda baba to sala prière universelle toza na jeûne te mais toza na tolo na se pona ko implorer miséricorde en Nzambe o ezanga suka tokotanga lisu na psaume chapitre 34 na verset na yango 4 à 5. J'ai cherché l'Éternel et il m'a répondu. J'ai cherché l'Éternel et il m'a répondu. Il m'a délivré de toutes mes frayeurs. Quand on tourne vers lui les regards, on est rayonnant de joie. Et le visage ne se couvre pas de honte. Tango koki pote sonyo so lata yosila. Biso nyonso to bongo la misu biso to tala lola. Et lola kokota likambu na yo. O nyonso ezalaki na matange koki. Eloko nyonso zali kolukaki maboto kobota mbaloba na misato koli ya balasanda baba nazondima ke ekomi tangu ba mère double ba témoigner na komi tango baba lukaki libala babala to ko implorer miséricorde Nzambe biso tozaka stationner statico na coronavirus te biso tozo simba nyonso mawa ya Nzambe kitana bomo na biso parce que Nzambe tozo bondela asa vivant coronavirus e ko tele misamokili mais Yesu ako changer malheur et kokoma bonheur. Psaume 86 verset 11. Bible lobi tourne vers moi les regards et aie pitié de moi. Donne la force à ton serviteur et sauve les fils de ta servante. Bien-aimé dans le Seigneur, waneza ba prière à supplication. Oh torokota na prière, torolele la Nzambe ya Israël. Nzambo asala likolo mabele, toroyebisa ke Nzambe bongole longi na yo, talanga yo kangai, po ete miséricorde na yo ezana sukate. Je crois na kondima nyonso avec beaucoup de certitude. Nzambo yo abengi biso na 3 jours ya tolo na se ya miséricorde Nzambe aza capable pour étaler sa coronavirus na mokili ba onyoso bakanisa ke osala 5 mois 6 mois bakokamwe kosala maloko la poisa ba voisin bakokamwa nana yo kinga lobananga amen. Psaume 78 verset na yango 38. Bible lobi Psaume 78 verset na yango 38. Bible lobi toutefois dans sa miséricorde
Il pardonne l'iniquité. Au moni que masumu ne limbisami kaka pona mawa ya Nzambe. Mabe na yo limbisami kaka pona mawa ya Nzambe. Et ne détruit pas Nzambe. Shika baba baba. Nzambe akoboma yo te. Il pardonne l'iniquité et ne détruit pas. Il retient souvent sa colère et ne se livre pas à toute sa fureur. Kanda ya Nzambe. Yo ebi makambe comme la corona data mabele ningana tremblement de terre na kanda Nzambe. Bato bakufa bazinda. Ya Nzambe asalongola kanda ya tindela biso Yesu Masia. Toza na tango a grâce. Toko implorer miséricorde en Nzambe. Toko kufa te. Toko implorer miséricorde en Nzambe. Poete kanda na yege akamwa tango mokie akolimbisa masumu na biso na mabe nyonso tosalaki ya koyoka ya koloba ya koyina ya bakanda ya ekobo ya moibi ya milangwa ya homosexualité nyonso tosalaki tokoloba na Nzambe kitisa mawa na yo na bomo na biso miséricorde na yo ekita na bavi na biso Nzambe ya miséricorde akoyoka yo pe changer kufa na bomo. Toza na 3 jours à tolo na se. Néhémie chapitre 9. Bibelobi, ils refusèrent d'obéir et ils mirent à n'oubli le merveille que tu avais fait à leur faveur. Ils réduirent leurs coups et dans leur rébellion. Ils se donnèrent un chef pour retourner à leur servitude. Mais toi, tu es un Dieu prêt à pardonner. Yo mutoza na culpabilité. Zongela Nzambe, senga miséricorde Nzambe. Mais toi, tanga verso bien, molimo Nzambe apesa esprit à compréhension. Mais toi, tu es Dieu prêt à pardonner. Compatissant et miséricordieux, lent à la colère et riche en bonté. Et tu ne les abandonnas, tu ne les abandonnas pas. Ça c'est Dieu. Nzambe atikarate. Nzambe abandonna kate. C'est un Dieu fidèle. Naroté aussi la fidélité parce que nazo ça la marche à Saint-Esprit. Il y a ba fruit du Saint-Esprit. Bien-aimé, Nzambe azan Nzambe. Nzambo ya pesi biso prière oyo yoka verset asuka nazo pesa yo na programme ya ko implorer miséricorde en Nzambe eza Exode 34 na verset na 6 Bibelobi et l'Éternel passant devant lui et s'écria l'Éternel Dieu compatissant Dieu miséricordieux lent à la colère riche en bonté et en fidélité. Wanyeza ba qualité en Nzambe. Zwatanga ko méditer ba verset oyo. Tozana tolo na se lundi na 18h. Tokolala 1h du temps na se. Tango tolali na se tozui verset mibale misato. Totangi ya miséricorde en Nzambe. Tobandi ko implorer miséricorde en Nzambe. Tobandi ko senga miséricorde en Nzambe tambola na bikolo na bamboka na ba famille na mabota. Et tambola na ba gouvernant. Tobandi ko senga molimo mo santu akamba biso na sujet oyo ya prière ya miséricorde. Ta la qualité en Nzambe. Exode 34, verset 6 à 7. Balobi baganga kepa ya Nzambe. Mais loko moko esalaka makasi ya Israël. Po Israël ayebike. Nzambe aza Nzambe moko. Aza miséricordieux. Aza compatissant. Un Dieu bon. Un Dieu fidèle. Yangwani esalaka lolendo ya Israël. Esalaka lolendo na ngai yaya. Esala lolendo no lokola mwana Nzambe. Bana nanga bayebi. Tango makambo ya kandongo ngayebisa bango ya Nzambe aza fidèle. Nzambe aza fidèle. Tokoluka Nzambe lundi na 18h. Tokoluka Nzambe mardi na 18h. Tokoluka Nzambe mercredi na 18h. Mercredi na pokwa tosala prière ya clôture ngana papa yo kolandango mercredi na butu to jeudi na tongo kolandango na YouTube na yo na Facebook na biso
ya Bishop Dorcas Nzongo Lukelo okolanda ngo na Bishop okolanda ngo na YouTube na biso ya Bethes Angola okolanda ngo na Facebook na biso ya Bethes Angola e o queria dizer uma coisa é verdade, Deus é fiel, Deus é bondade, você não teme, você não chora, acredita com esse Deus vai te tirar no choro, na lágrima. Esse Deus vai mudar tudo na tua vida. Eu declaro isso em nome de Jesus Cristo. Amém. Eu te amo.